Soki précédemment, avant Papa Ferre amata na Bukavu, confrère na ye, ndeko na ye Fally Ipupa aussi alivraki concert. Mais différence ya nini entre Ferre na production Ferre na production Fally? Motema na nga, chérie, oh, moi je t'aime. Mpona projectile. Osekembe. Tumelioko na tuma projectile. Osekembe. Pourquoi akutana na makambo wana? Tala nga tia, namoni concert, ngai mutu abeti, namoni mutu abeti affaire, mutu abeti na Bukavu, ngai mosusu. En tout cas na miso emoni te to namonaki yanga nini mpona lobelela yango. Zwa jamais un marketeur ya Bra Congo mpo tuna ye makambo ya produit ya Bralima et avant de répondre oke Bralima masanga ya kitoko, eza impossible. Ndeko na yo Fally abetaki, mais tomonaki babambaki ye mwa, tozobima na chapitre oyo, eh? Babambaki ye mwa babiloko. Siko acte wana, bandeko ya Bukavu, yo oza mpe Congolais, eza malamu topesa mabe? Nde toali awa, basentiment ya bato ya bafanatike, bamélomane, bakanga yango te. To bapozaki, bayebi pourquoi bapozaki acte wana. Sala bamicro baladeur, kende koluka bapeuple bukavouin, babe yango wana babukavouin, sa bango, tuna bango pourquoi bosalaki acte wana, nde bakoloba. Siko ngai naloba na place na bango ndeni. 30, le 31, le premier, toza bongo na esplanade ya Palais du Peuple, puis na Musée national, bisika wapi festival eko se dérouler. Donc na Musée national eza place baotia podium mpona bajeune talent, bato basenregistraki. Podium ezala wana mpona babeta wana. Na Palais du Peuple ezala bisika bainvité bazali, oyo ezali baprogramme esalema. Donc ezala bongo 30 et 31, le premier. En tout cas boya, eza batable ya VIP ya 350 $ na table ya VIP ya 450 $. Tosengi babailleur de fonds, bato mbongo, boya, parce que eza événement oyo nalingi motu nyonso amona yango. Changement wana ekochange mpe makambo ebele par rapport omoni vision nde tongi tosala wana tata Raphaël na nde tosala yango na esplanade, ezala mwa différent, différence ya mingi te, mais mwa moke. Pourquoi? Parce que kuna vision ezalaki mosusu, oyebi stade ndenge ezali. En tout cas baemplacement mosusu ndenge ngo esalema te par rapport à koto, mais na beauté, na goût, na déroulement événement, eloko échange eza te. Ya bino yango oyo, donc mosusu eza te. Donc bokosanti bilengi na yango, bokodécouvrir masolo ebele, bokomona makambo ebele. Donc esepelisa bino, elongola bino mwa basusi banini. Donc site na bino yango oyo, boyoki yango. Bisous, bisous. Bisous, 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 bisous. Vous connaîtrez la vérité vous affranchira. Madame, Messieurs, bonjour, bonsoir. Cela dépend de l'heure à laquelle vous nous regardez à travers le monde. Bienvenue à ce nouveau numéro de cette émission Carré Phare. Carré Phare n'est qu'un magazine socioculturel où toyambaka ba musiciens, ba sculpteurs, ba comédiens, tous les artistes. Donc awa toyambaka pour parler de la culture de la République démocratique du Congo. Merci na bandeko nyonso oyo vraiment bazali branché en ce net moment à travers le monde. Napesi mbote na Les Jolis Botuna, le président Les Jolis Botuna, oyo azali président ya association Tous Kimia pour l'albinisme. En tout cas, la personne qui s'occupe de tous les albinos du Congo. Napesi mbote esika azali à partir à Paris. En tout cas, merci beaucoup Les Jolis Botuna. Merci aussi na le boss John à partir à Genève, en tout cas, et Zurich, napesi mbote esika azali. Merci na Joe, vraiment le grand DJ na kati ya Mareza, Adel na Mareza, maître Patrick na Mareza, en tout cas un bel espace awa na Bandalungwa, napesi bango mbote mingi esika bazali. Et DJ Curtis, Nzambe apambola esika azali. Alors vous s'abonner massivement, n'oubliez pas la cloche de notification pour ne rien rater comme activité prochaine. N'oubliez pas qu'on liker, hein, qu'on partager, ça nous fera énormément plaisir. Alors, l'actualité reste dominée par la tenue prochaine. Il y a Festigola boyebi qu'il y avait anguille sous roche pour la tenue ya Festigola, oyo ezalaki prévu, hein, du 2 au 4 août passé. Bon, on nous parle de la date prochaine du 30 au 1er du 30 au 1er septembre, du 30 août au 1er septembre, où il y aura la tenue du festival Festigola, où l'endroit est délocalisé. Donc, au lieu de Tata Raphaël, on nous apprend que ekomi na esplanade, il y a Palais du Peuple. Alors, la grande question que tous ont est-ce qu'il y aura le même engouement? Est-ce qu'il y aura le même enthousiasme? Est-ce que ça aura la même atmosphère na Tata Raphaël et la même idéologie prévue na Tata Raphaël pour na Palais du Peuple? Autour de cette question ou de ces questions de awa, j'ai un grand plaisir ya koyamba une bouche autorisée. Il y a Papa Hervé Gola, le père de la révolution, fils son frappe, à qui j'ai dit boni. Bonjour Jimmy Boembe, et puis bonjour na bande retour baza branché na Frappe Télévision ainsi que Congo Source, hein? Congo Suisse. Congo Suisse Télévision. Voilà. Yeah. Très bien. Alors, Fiston Frappe, avant que to lobela Maïmatali l'actualité oyo la tenue prochaine il y a Festigola, mais j'aimerais que nous puissions parler un peu où se trouve actuellement l'orchestre. Ouais, orchestre Jet Set basé à Kinshasa depuis dimanche soir. Après deux grandes productions, Otosagi na Bukavu, vendredi na samedi, dimanche matin, bazwaki avion, bakomaki awa vers ba 22 heures. Donc au moment où tosolola, Ferre Gola na groupe Momba baza awa. Très bien. Alors, comment c'était la production de Bukavu? Vous avez vu des images, hein? Rien à commenter, hein? Rien à dire. Hein? Conseil les qui très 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 bien et le colonne nango recruta qui chanteuse moko. Nasi prochainement vous découvrir, mais on a CP nango za geste oyo papa ava salaki ya kosola na famille ya la fille. Ba pesa autorisation officielle pour na ame maman la bona Kinshasa kaka. Et puis il y a liboso Ferre Gola bi fa bande kotangisa na classe. Fa za diplôme. Et puis à s'embrasser maintenant la musique. Pas à 14 ans. Donc aya tanga et puis voilà. Azaki na circonstance nini? Ah, mataki na podium. Na podium, hein, matin na podium, on a mis très bien. Vraiment, il regarde moi on dit maté. Azana va voir Céline Dion. Et papa va za mutu ba misu, azali lito ya musique, amoni ke azana venir. Et ça va venir mususu, batu mususu bazana ba talent, nzamba tia kati na bango, ba talent na exercer et sila boye. Mutu ako propulser ngo azati batu ba tsango poids bazalati. Voilà ba même non seulement dans le domaine musical, même dans le domaine de football. Kena balabala omona bana misu babetaka bale danger na quartier jogo. Ba association bazwaka ye, ba match ya balabala bazwaka ye, mais bato bapesa occasion te bamema ye na ba école de foot, na ba équipe na biso ya minene mpo na asala carrière professionnelle bazala te. Ba talent wana ekufaka ya boye. Na musique eza ebele, eza, il y a des chanteurs bayemba makasi baza na ba cité. Mais azwa chance ya koaffronter ba orchestre te, azwa pe chance ya kokuta na motu moko ntango peut-être akotia ye poids. Sikoyo papa Hervé amoni talent wana na Bukavu, a découvrir talent moko boye. Yango moni asengaki azwa ye, a encadrer ye, atangise pe classe, apese maturité mpo na lobi pe azala ba Cindy ya lobi. Yango alobaki officiellement ke na label na biso na tobimisa chanteuse na biso yeyo. Bon, voilà, ça eza geste moko boye oyo emarkaki nga. En quelque sorte. Mais Yesu est différent. Rebo ayaki chanteuse te. Rebo ayaki danseuse. Ayaki ko figurer dans ba clip. Et ça là que tellement papa va découvrir qui talent pe kati na ye nde apesaki formation koyema nde akoma lelo. Mais la fille aza vraiment chanteuse. Moi différence. Aza vraiment na talent, aza nango ya foxer te. Ce qui il suffit ka botindika ngo ti. Nde papa Hervé poussa ngo kaka et puis demain tout après demain tout comme beta lisolo na ye na mboka o. Très bien. Alors cette production ya Bukavu, tout le monde qui précédemment hein, avant papa Ferre et Amata na Bukavu, confrère na ye, ndeko na ye Fally Ipupa aussi, aliva qui concerne, hein. On sait ce qui s'était passé. Il a été hué, bah, bakeleke, bah, cocktail Molotov, tout ça. Mais c'était pas le cas. La différence entre Ferre, la production Ferre et la production Fally. Na habité à Bango, pourquoi akutana na makambo wana? Nayebi te, me ngai naoloba na biso parce que naza porte parole na bango te. Bacommunicateur nde nde fo baexpliquer. Et en tant que moto aza mpe analyste ya musique, toboyi te komona comment ça s'est passé les deux, comment une petite comparaison. Oyo tomonaki eza ke Ferre abetaki bango, elekaki. Raison na bango nayebi te, mais olobi ano, olobi na début no ano, sikoyo naloba yango lisusu nini? Nga biloko ala etalaka nga te. Donc concert na biso elekaki très bien. Ferre accueil ezalaki chaleureux à partir ya to bakitaki na bateau, bato bayaki koyamba ye, carnaval esalami. En tout cas Bukavu na Goma bazalaki très satisfait yango na Ferre kokita na mabele wana. Et concert omoni ndenge elekaki plein à craquer na esplanade wana, bato ebele. E mwana mwa moke amataki, abini bizorbi, nayebi si oyo abini, abini na rumba, abini carte rose, mwana moke bazobina na niveau moko non. Mais biso bayambaki bino, c'est parce que votre prédécesseur nda afongolaki nzela mpo bayamba bino bongo. Soki afongolaki nzela mpo ayamba biso, seke ye mpe bayambaki ye, ye mpe abetaki wasur. Mais tomonaki production Fally abetaki. Elekaki. En tout cas nga namoni concert, ngai moto abeti, namoni moto abeti affaire, moto abeti na Bukavu, nga mosusu en tout cas na miso emoni te. Mais sikoyo natuni, oza koinsiste nango mpona sikoyo soki abetaki to namonaki yanga nini mpona alobelela yango? Ti mwana mboka te. Sikoyo question, mwana mboka, nga travaillaka kuna te. Te, koloba taki mwana mboka eza honneur kaka ya mwana mboka abeti mpe epa bandeko baza touché na makambo ebele. Honneur yango ezalaka epa bato mosusu, epa Ferre nde yaka déshonneur. Bokaba mo bosala mpe la part des choses, hein. Oyambi Fiston Frappe, nga naza te pour parler des autres. Makambo na bango eza, aza na bacommunicateur, aza basala promotion makambo basalaki na Bukavu. Nasepeli mpo bino yambi Fiston Frappe, mais Fiston Frappe aza polémique. Fiston Frappe alobaka, azalaka franc quand même, azalaka rancunier te quand même, c'est ça. Mais quand on lui pose la question de notre musicien, il y a aussi manière de dire pourquoi olingo olakisa moto nyonso amonaka ke taso olinga mission wana. Fiston Frappe azali, aza gentil. Fiston Frappe aza neutre te. Fiston Frappe aza au milieu du village te. Oyo na osala analyse ya bato mosusu, Fiston Frappe azali na place oyo alelaka, asalaka mosala na ye. Ozwa jamais un marketeur ya Bra Congo mpo tuna ye makambo ya produit ya Bralima e avandi arépondre oyo ke Bralima masanga ya kitoko, eza impossible, à moins ke moto amiyebi oyo aza te. Je me connais, naza nauti na balabala te quand même, nayebi domaine yango, nayebi marketing ya nini, communication eza nini, kosala promotion eza nini, nayebi yango bien. Donc baquestion, bapiège ya mike mike elekaka te, parce que nayebi place nini nakoloba na nini nakoloba te. Donc bato bayebi Fiston Frappe aza neutre te. Naza journaliste neutre te to nasala baanalyse ya bato nyonso te. Donc naosala, naza profere, naosala promotion ya deux concerts mosusu tobeti na Bukavu. Ndenge elekaki bien, bayambi artiste bien, bato babini, bato basepeli, Bukavu était en fait. Et puis esi tokangi babagage na biso, tozongi Kinshasa. Il y a deux artistes. Il y en a eleki. Ya mosusu na ye, yo nayebi te, mosusu nayebi te. Na papa, baquestion otunanga na bino na clair, parce que na compare yango na ndenge ebana ndeni, eza pratiquement impossible. Parce que naza informé yo, loko oyebi otalaki te, nga naza informé yo. Ndeko na yo Fally abetaki, mais tomonaki babambaki ye mwa, tozobima na chapitre oyo, hein? Babambaki ye mwa babiloko. Siko acte wana, bandeko ya Bukavu, yo oza mpe congolais, eza malamu topesa mabe? En tout cas nde toali awa, basentiment ya bato ya bafanatique, bamélomane, bakanga yango te. Acte oyo bapozaki, bayebi pourquoi bapozaki acte wana. Sala bamicro baladere, kende koluka bapeuple bukavouin, babe yango wana nani, babukavouin, kende koluka, voilà, kende koluka bapeuple ya Bukavu, otia bango, tuna bango pourquoi bosalaki acte wana, nde bakoloba. Siko ngai naloba na place na bango ndeni mso oyo ngai nalinga naloba eza ndenge bango baréagisaki te. Donc bango nde baa mieux place ya koloba acte wana basali eza bien to eza mabe. Eza mabe, ngai namoni ka acte esalami, baza yo nabi te, baza banyama te, baza bato, eza population mobima nde baréagisaki bongo. Donc bokoki kokondane bango. Soki ezalaki mutu moko, tokondane acte, mais lokola ezalaki pa population basalaki yango, donc quelque part bayebi ntina nini basalelaki yango. Moyen naloba yango teke eza mabe mpo nayebi ntina basalelaki te, moyen naloba mpe teke eza bien mpo nayebi ntina basalelaki te. Donc oyo nga oyo tolobaka ndenge oinforme nga. Elekaki bongo, ah, nayebi te pourquoi elekaki bongo. To c'est ya bango nde, soit bakolo orchestre to orchestre nde baza mieux placé koloba elekaki boye par rapport à boye. Tala boye, tala ngai nayebi eloko te. Ngai nayebi eloko te. Dixit Fiston Frappe, madame, messieurs, je crois vous comprenez. Toza dans le père de la révolution, Fiston Frappe, nde tokobeta masolo. Alors parlons maintenant de la tenue prochaine ya Festigola. Festigola oyo, et il y avait anguille sous roche, hein, na makambo oyo ekozala te. Enfin, on nous parle de la date exacte. Eza date nini? Le 30, le 31, le premier. Toza bongo na esplanade ya Palais du Peuple et puis na Musée national, bisika wapi festival eko se dérouler. Donc ndenge nini? Yebisanga trois places, deux places wana eleka ndeni? Na Musée national eza place baotia podium mpona bajeune talent, bato basenregistraki. Podium ezala wana mpona babeta wana. Na Palais du Peuple ezala bisika bainvité bazali, oyo ezali comme baprogramme esalema. Donc ezala bongo yango nabengisi bato le 30 et 31, le premier. En tout cas boya, eza batable ya VIP ya 350 $ na table ya VIP ya 450 $. Tosengi babailleur de fonds, bato ya mbongo boya, parce que eza événement oyo nalingi motu nyonso amona yango po ayeba koloba, atémoigne yango bien. Très bien. Fiston Frappe, lokola erataki nde nalobaki, il y avait anguille sous roche, mais eza tenu du 30 au 1er septembre. Est-ce que ça va garder la même atmosphère, le même enthousiasme oyo fallait eza na Tata Raphaël, oyo ekomi na, parce que Tata Raphaël eza enfermé, mais côté oyo eza dans tombeau vide, comment, ciel ouvert plutôt, ciel ouvert? Comment est-ce que ça va garder la même atmosphère, le même goût, bon, la même nature? Moi, je pense que changement wana et changer pe mabele par rapport moni vision nde tongo tosala wana Tata Raphaël na nde tosala wana esplanade ezala moi différent, différence ya mingi te, mais moi moke. Pourquoi? Parce que kuna vision alaki mosusu, oyebi stade ndenge ezali, en tout cas baemplacement mosusu ndenge ndenge esalema, esalama te par rapport à koto. Mais na beauté, na goût, na déroulement événement, eloko échange eza te. Baartiste oyo babetaka, baartiste oyo bainvitaki bango nde bakopreste. En tout cas elekaka ndenge moko, ezala kitoko, mais changement mike mike esalami nango kaka par rapport à place oyo ndenge esamola mpe toyosalama, esalake babiloko mosusu ebouge mwa moke, mais déroulement to mpe ndenge festival fallait esalema, esalama kaka bongo. En tout cas kotala bato bazala kimia, base déranger te, boya kaka, boya revivre ambiance wana. Est-ce que les mêmes invités bakoyaka bango wana, bobakisi mosusu, to mpe bogarde kaka les mêmes invités bango wana bakoya? Bien sûr, bainvité oyo bazalaki contacté pour la première fois baya, bango kaka bazali. Bachangement esalami te, mais sauf que baajout nde esalami na bandeko mosusu, baartiste mosusu abakisami na côté na biso, na côté mosusu. Donc bato baya revivre yango, ezala bien, bazala pepele, babangelo te. Bainvité nyonso basengaki ndeka bamona ye bango, bakumba gaolo, bachesco, en tout cas bato tout baozala, bato tout baozala. Ok. Fiston Frappe, omoni Tata Raphaël, la sécurité fallait ezala vraiment assurée, tout le monde aka bagarde républicaine bazalaka wana. En tout cas les gens allaient être vraiment à l'aise. Mais na esplanade Tata Raphaël, il y a stade de, il y a Palais du Peuple plutôt, est-ce que la sécurité sera assurée pour tala ndenge eza ciel ouvert bongo? Bon, nayebi te. Ça va se passer comment sur le plan de sécurité? Et puis vous avez prévu comment bon la porte à côté il y a triomphal? Est-ce que dans tout ça? En tout cas, en ce qui concerne la sécurité, bala la pongi, parce qu'ils ont la place où l'institution mboka eyali. Donc Palais du Peuple, la place où moto akoki kosazarde te. Na pembeni nango, toza na quartier général à la police. Donc côté sécurité, en face commissariat général, en face nango lisusu nini na la police eza wana. Donc en tout cas côté sécurité kutu eza kutu makasi par rapport ndenge esama Tata Raphaël, parce que toza mpenza na enclos ya sécurité. Bato baosala kutu bapatapata baza te. Bato ya côté wana, bato bazala na bango vraiment vraiment pepele. Croquis nango, je crois baomona entrée principale ndenge ezala, eza déjà bato nyonso baza nango. Tosengi na bato kaka baya, baya. Baoza déception euta wapi? Siko par rapport ya production qui vont dans les artistes congolais ya awa, toyebi ke tozali na Ventone, aza toujours maintenu, hein? Baartiste nyonso ya congolais bazali, artiste moko te balongwe. Toyoki Mondibu mpe akozala. En tout cas basurprise eza. Mundibu, Mundibu. Kasi toyebi basurprise ezali, ngai nayebi te. Mundibu aza surprise, ngai nabi Ventone ondimaki bo Mundibu. Ventone déjà aza na fiche epo azalaki annoncé. Mais tobaki bainvité surprise, bazali bino otika mondibu, otia bagasi, botuni bagasi mayo tete. Te, nga natuni mondibu parce que nayebi boloye kolobela ye na falaka eleka. Nga na kati ya organisation te, baorganisateur bazali babi na biso basurprise ezali, mais ngai na bino todécouvrir yango te. Ata soki Robino Mondibu azali, il faut eza na nga te nde babi naloba yango, parce que babi eza surprise na odévoile tant que qui. Et puis bino olingi kaka Mondibu po baartiste mosusu bate kaka Mondibu. Kasi mpo bono otanga komoni avant. Nga moto ata atangi komoni. Na baémission précédente tomono bamundi bakobeta ngango, nakamwaki mpona yambaka kaka yo. Bato bazela, basurprise ezali, bato baya odécouvrir, badécouvrir basurprise. Alors na festival oyo, qu'est-ce qui sera de particularité na festival par rapport ya d'autres biloko mosusu oyo toyebi ezalaka? Bon, moi je crois que exposition ya baœuvre d'art, toprésente ba richesse ya art na biso ces jours là yango eza beaucoup plus important. Et puis musique na biso déjà bato bamesana nango, mais encore une fois ezala lisusu présenté partout dans le monde, parce que nini, festival eleka na streaming, donc monde entier bakotala yango na live. Eza avantage aussi mpona mboka oyo etikaka kosalama te. Événement moko esalama na Congo, bato baotala yango na Vietnam. Événement moko esalama na Congo, baotala yango na Inde. Etikaka kozala te na Congo. C'est pour la première fois tomona festival esalama, bato baotala yango en direct na Afghanistan, bato baotala yango en direct na Russie, donc bato baotala yango mbala moko. Donc eza avantage eteka mboka sur le plan culture et puis na bango mosusu yango. Donc vous nous faites croire qu'il y aura une représentativité ya ba art ya batribu nyonso koza wana, eza na musée? Na musée national et puis na palais du peuple. Donc soki bato, ça va être vendu ou bien nini, ekozala ndenge nini? Bato bazwi bastand, bato bazwi bastand na bango, baoteka baarticle na bango. Moto mosusu aza baart d'art na ye, asala jour wana, oteka yango vente aux enchères. Asali mosu ekeko moko boye, abeta guitare, ye mosu asali eloko moko boye nde tomona na bafilm. Oui, ntongo moto avasomba fa moko eza boye, oyo elingi elakisa boye, oyo ezali Afrique, Afrique eza Congo, eza berceau de l'humanité, Congo eza boye boye, moye yango tosala yango boye. Ah, aza intéressé, c'est combien? Ah, tosala 1500, sombi nake nango oyo eza. Donc voilà, c'est un peu ça mama eleka na festival. En tout cas bato baya, eza eloko moko boye yango moni ebundisami trop. Eloko nyonso ya bien ezwaka bakomba. Donc Congo ce jour là ezala aussi à l'honneur. Vous avez dit que bastand ezotekama na combien? C'est à 1000 $. Ofaire croire bato 1000 $, fiston, toza devant caméra. Dans 2 jours, soki 3 jours, moto apesa 1000 $, est ce que azo respecter na nini na retour? Sikoyo fo bino boyede bato ya koyebisa bato ke stand wana 1000 $, eza totie bakiti otumba Thomson, bière yango oyo bameli te. Eza bastand mpo na baentreprise baprésente baproduit na bango. Mais c'est vous qui allez expliquer, c'est ça. Par exemple Betesco, par exemple, asombi stand na ye, aprésente baproduit na ye. Visco oyo etekaka bilamba azombi stand, aprésente bapani na ye. Itex Africa, ocomprendre? Donc eza ya basociété, eza te un individu abimisi 1000 $, nazwi stand po atumba Thomson ya 2500, ateka 5000 to ateka bière moko na 7000 te. Eza kermesse te. Bato baya bezo bastand wana, bakende bakermesse ya babanda ya balemba, place bakermesse esalama. Ah, basombi stand na bango, bateki yango bongo. Mais nayaki na kermesse ya Bandal, stand ya Bandal etekami na 700 $, 700 $. Bato basombi stand na Bandal. Mais pendant un mois, c'est ça la différence. Oui, bien sûr, ba 700 $ mpona koteka biloko, babière bani. Mais oyo ezali, oyo eza stand ya makambo mosusu. Et surtout avantage na yango eza nini? Ozwi stand na yo, voilà, non seulement ça, ozwi stand na yo, oteka baproduit na yo, mutu mpe akosala commande à partir ya États-Unis, asali commande ya elamba to produit na yo à partir mpo azala otala yango en direct. Vous comprenez déjà avantage ebele oyo eteka non seulement festival, mais eteka aussi basociété oyo bazwi bastand wana mpona baprésenter baproduit na bango. C'est la différence qu'on a appelé du fait que lorsque vous êtes vu à travers le monde, ça fait aussi la promotion de votre produit en direct, parce que ba kermesse na biso awa eza juste bon, sur le plan local, hein, baotaloka awa, bosala bino ka awa, bino na bino, touti Ngiringi, touti Bandal, touti Kitambo, tofanda biso. Mais la différence, il y a festival ezali que au même moment il y a déroulement, il y a événement. Baentreprise wana eza non seulement sur le plan local, mais sur le plan international. Boza promouvoir produit na bino. Moto aza na Kaboul, comme vous l'avez dit, na Afghanistan, moto aza na Kazakhstan, moto aza na soki na Niamey, en fait azolanda et akozala intéressé que ah, il y a telle société na Congo là, akoya aza pe intéressé. Alors tozoke moke moke na suka. Alors na Afrique tozalaki, tozala FEMOA, tozalaki na FESPAM, sikoyo FESTIGOLA awa na Afrique centrale, s'il faut le dire, na pays na Afrique francophone, parce que ndeko moko alekaki na TV akoba eza première fois na Afrique. Non, parce que il faut parler de l'Afrique francophone, parce que l'Afrique anglophone, il y a des festivals elekaka. Francophone mpe bafestival esalama na Côte d'Ivoire. C'est ça, FEMOA, FEMUA, Brazzaville, FESPAM, oza troisième oyo. Alors différence nini ekozala sur le plan ya notoriété entre bangoma Fuki eleka na Festigola lelo, et les projets oyo ekozala pérennisé après ou bien c'est un projet à court terme? Eza projet à long terme, hein, mais sauf que babiloko ya boye beaucoup plus ekoma gouvernement pas récupérer yango mpona intérêt ya mboka. Nde FESPAM ekoma, FESPAM ebandaki, mais et après gouvernement ezwa yango. Festigola tobandi yango ntina 2029. Papa Herve alobaki yango bien, ntina 2029 akoki kosuka na idée na ye wana, mais l'État mpe akoki kozwa yango, as'enrichir nango, akomisi yango Festival international congolaise par exemple. Ekei mpe esali baédition ebende na nini ekoma. En tout cas différence esalama par rapport à festival mosusu toomona bamboka mosusu. Ya biso eza festival des arts, non seulement festival musical te. En tout cas toyolakisa baart na biso to barichesse culturelle na biso to wana na Congo nyonso ezala présente. Musique eza na kati mpe na kati ya art. Donc en tout cas bato baya baomona basorte ya art wana nango na mboka na biso, basorte. En tout cas bato bazala riche ces jours là, parce que babilo mosusu moyen toloba yango pene eza te, mais tosengi na bato baya kovivre nde et puis bango bapesa sango. To ba élément ya différenciation entre ba festival oyo totangi, FEMOA, FESPAM na Festigola, to ba Festigola, différence yango ezaka parce que bango ezalaka base limité na bamusique, mais oyo namoni na baart, exposition. Omoni biso toteka non seulement pa musique na biso da etekama, toto festival musical etekama na babi da Congo na musique moye boya kokosa bato ya te mpona to etali Congo na ndule ya domaine na biso. Mais toza na baart, barichesse mosusu eza sur le plan artistique oyo na Afrique mpe mosusu ozwa yango te, baplace mosusu mpe eza te, mais barichesse Nzambe atia kati na biso yango. Frère papa yava nga sa différence ya kolakisa barichesse artistique Congo eza nango, koprésente yango ce jour là ezala teke bato babi Congo nde etekamaka na musique, Brésil etekamaka na bale, mais nde oyo ya bale na Brésil babi makasi na putulu, drogue, richesse mosusu bala yango comprendre ya naka bale te, mais bala barichesse mosusu. Mais biso sikoyo Congo tema te, ebimaka ke non, Congo musique, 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 mais toza na badomaine mosusu artistique oyo mpe ekenda kosala baexploit libanda, bato batia yango kati lokola bathéâtre national par exemple. Nayebi soki bavoyageaka mikili, bafestival na ndenge na ndenge libanda mboka, ondima te, mais bato batiaka yango kati, batia yango kati. Sikoyo eza biloko mo papa ava tel biloko, faut toteka culture na biso mobimba na festival oyo. Voilà pourquoi moi jour wana omona bato badécouvrir non seulement musique, badécouvrir sur Congo na baart mosusu oyo ezalaka richesse. Rappelle aussi que il y avait na yango un petit festival ebandeki kosalama awa, oyo mpe bandeki kobenga mwa bato libanda, mais bazalaki un peu limité. Ekiri maloba ya le fait Mutombo Bwich, paix à son âme, ende koleka mingi na bados Ndombasi, eh, bados Ndombasi oyo ya honorable na espace moto na moto ya Bandalo, ebandaki koleka festival, ebandaki koleka, mais ezalaki plus art dramatique, donc mingi ezalaki limité wana. Yango omoni la différence un peu avec Festigola, parce que Festigola est enrichi et élargi un peu champ, n'est-ce pas? Est-ce qu'il y aura des comédiens aussi qui seront invités? Bien sûr, besobe bali bato baze bacomédie baze ebele mosusu baota mpe libanda baza yango. Tant de surprise, tolinga toloba nyonso te, totika bato badécouvrir événement. Voilà. Très bien. Alors, nous sommes arrivés à la fin de cette émission. Nini Baimboka nyonso, parce que Nanga Tuna, qui est l'initiateur ya Festigola? Ferregola. C'est Ferregola. Idée na ye ti alukiki bapartenaire mpona baaccompagner. Est-ce que Ferry a eu l'idée d'associer aussi au préalable? Ministère de tutelle ya culture et art ya mboka, parce que ça allait être aussi, il allait être accompagné de ça, à part ba partenaire. Événement ekosalama sans ministre ya culture? Non, quand je dis il peut informer, mais non, associé. Eza na kati ya domaine na bango, jamais autorisation biloko tout fait outre na ministère. Je dis oui, il a été autorisé. Nous avons associé que ça soit aussi comme l'air. Je vous informe déjà, discours et ça m'a peut-être dans le ministre de la culture, ah, ce chef de l'État zate. Donc déjà biloko wana toza ba proba, on ce sont des professionnels. Toi ba matin te mduma na coin na yo santé. Il y a un festival international des arts. Donc ba tu peux kotala bazala pepele. Fiston, na ina profiter la question tosisi bai presse basala ndenge nini, parce que ebele balingaka mpe Ferre Gola, zela ebele balingaka culture, bazala ba warrior. Alobela ne Fally, alobela ne Papa Wemba, excusez pe ya son âme, alobelaka na ye Reddy Amisi, alobelaka ngani bina file, mais aza na besoin aya pour des raisons d'information, asala ndenge nini? Parce que bino aussi boverrouiller système. Question verrouiller système te, bolongola terme oko verrouiller système. Balobaki motu nyonso aza na presse, aza na besoin azwa accès à participer, à s'inscrire. Mais bakoti na site ya Festigola, babiloko, bainformation nyonso na kati. Nayebi soki bajeunesse ebele bas'inscrire, batechnicien ebele baza déjà na ka bazwi da baaccès na bango, bas'inscrire, bapesi bango autorisation, biloko nyonso, bayebi nde na kosala mpo bazala na festival. Sikoyo bolonga esima koverrouiller, non, eza eloko bakoverrouiller te. Eza nde basalaki, baponaki baoyo bakoki koaccompagner promotion ya festival. C'est pas bakozwa bato nyonso te. Presque toza combien na mboka na biso? Donc eza na bato basélectionnaki, mais eza mpe na bato mosusu bazwa pas accès na bango mpasi bas'inscrire na kati ya festival. Donc c'est un peu ça. Bandeko otali biso, merci. Nde tolobi, rendez-vous eza le 30, le 31, le premier, et tokutana na esplanade ya Palais du Peuple na festival Festigola. Et masolo eza ya kobeta, mais après festival toya osola bamasolo mosusu oyo na osenga na biso. Yango wana Ferre Gola aja na Kinshasa, azopréparer festival na ye. Soki esili nde toentame baévénement mosusu. Merci na bandeko nyonso bolandi biso. Napesi mbote na Yannick Kayenga, mon invisible, atalanga depuis Belgique. Napesi mbote na Brunel Lopez, véritable papouche, na kati ya Irlande. Napesi mbote na Orsini Lumene, l'assistant du chef, les banquiers. Napesi mbote na Blanchard et tous l'américain propre depuis des États-Unis. Nakoki kobosana te les boss, les patrons, Black Mike Mamba, l'homme puissant, l'homme du moment, oyo azotala ngai depuis Kolozi, azalaka na mingi ve na ngai Eric Fusu, patron voyou. Napesi mbote na ve na ngai Riki Tekasala, papa na Keren, oyo azolanda ngai depuis Londres, véritable mwana kitambo, atali ngai. Na bandeko tout ozwi libaka kotala biso, on est là, on travaille. Défense Arena, ça va? Tosola yango. Merci, madame, messieurs. Le plaisir a été pour moi de recevoir pour vous Fiston Frappe, le père de la révolution, la bouche autorisée de Ferre Gola, Nayende, Tobeti Masolo, Mitune Zaki Yanga. Miene Zaki Aye, si peut-être ça vous a lésé quelque part, vos remarques et vos suggestions seront toujours les bienvenues. Je suis là pour vous. Merci, Maître John oyo azalaki vraiment na kotala ngai à partir ya Zurich. On appelle mbote. Merci na JC Nzongo, papa VJC, mon vieux ya Zurich. Je crois il sera à Kinshasa dans ba plan nanga de Jezoya. Merci na John qui m'a aidé, hein, John à partir, et Joe à partir ya Marisa. Merci na Adèle pour votre assistance na Marisa. Merci na DJ KP, en tout cas DJ KP, ma vie Marisa toujours en forme, hein, na pesi bino mbote mingi. Bo s'abonner massivement na chaîne na bino na Congo Suisse. Merci na Le Joli Botuna, Oazali, président ya association Tout ce qui est pour l'albinisme à Paris, en tout cas à Kinshasa, ouais. Il séjourne à Paris déjà, je crois le mois prochain sera à Kinshasa pour les activités, il y a Tout ce qui est pour l'albinisme. Alors, je salue tout le monde. On se retrouve prochainement dans un autre numéro. Ciao. Yabino yangoyo. Donc mususu eza te. Donc boko senti bilengi nango, boko découvrir masolo ebele, boko mona makambo ebele, donc esepelisa bino elongola bino mwa ba souci ba nini. Donc site na bino yangoyo. Boyoki yango, hein? Bisous bisous. Bisous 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 bisous.